Malgré les épreuves dans ma vie, Gaïna Yebina Kolonga. Malgré les situations difficiles, Gaïna Yebina Kolonga. O matane kulusu, natina olongelanga. O kitina lise kwa Yesu, gayoyo na banga. Aussi ces classes, oui, to sepeli, to meli, to bini. C'est qu'après avoir aussi sa classe, oh maman la paix mana, au paix matin, ndenge nzamba kela ki biso na mokili, to botani, to comme na inane, to tamboli, tant ozo comme na 5 ans, tant ozo ba na classe ti. Comme dans le moment où il y a aussi licence. Si et comme dans le moment au sala. Tant qu'on va au sala et comme à peine étape oyo ya kobala. Ozoma musato o nzamba tinda biso na mokili. Nzamba tinda biso na mokili. Bongo. Soko lingi ko sala awo. Soki po lingo kende poto. Olobi po okoma omona bani kets kiwaka. Mami kiwaka bazana poto oui etanga ki ba kene poto yo petangi ko silisa awa soko kende poto me na moniti no ko kende poto te mus classe yo tangi il faut liate au bénéficier fui ya classe yo tangi poto koma mona ko mi bongi sovadi TV so yebisanga eza nini pe olingo sala nini pour sortir ces classes. Tu veux que ma caméra soit dans le bas. Na kama que oyebi na kino ezala oka ngoli ouais mon kasi ces classes on appelle bandu ba bonisa. Mon kasi ta on a on kinda on comme ça mama. Na ko vanda boete yo moni passe au tangi singai université na sisi na vanda boete sans rien faire. Na so bunda là. So misale munga ni noke na misala siko bino bozotanga gouvernement bibotanga bana pe bazotanga siko bino bosisi classe bosale zati siko ba misusu pe na omona bazokole bango siko bokotonda na liboke musale ezozala te siko yo ozokotisa bikanda bademande etc. Aux suite te siko bango balingini mama oza boka relation nakini so za relation te ozo musala te mingi bonsa wana za ba relation siko omona pe mutu ango mususu relation mais atangi kimunganga ayebi pe ango te bakomi pe ko bango omona boye batie na poste mais infirmier o akoza la docteur yenda comme infirmier ya komi docteur soko tali bo bato bele basako bomaka bato bazo pasola kanzota bato yo zotanga nzota bato yo tangi malonga te pour la relation aller dans une na place et donc il faut ba konti ba telemela ngo batika makama ba relation bano bazotanga ezo senga kena basilisi bakei biso to tokola kezaki bote ezaki ke papa na bina 6 classe alobi ke ngana ko travailler na onatra ngana travailler na société boye aka koti si ba dossier bana tina te batala relation te bazwa na tina ko tala papier na ye na mayele na ye ma komita mu la bonte oyebi ke professeur na so na sa gestion des entreprises ou ki na mo bali mawa asa polyglotte alubaka ba langue ebele polyglotte alobaka langue ebele alobaka français anglais espagnol italien on vit en ma vie te poani ali mwana nga mwasi ndo tala nga so de mo mama nyonso moboti nyonso so sa kolisi mwana ne mwasi miso ezala ka akwata la lobi na ye so de mo mbali ndo mo ndo changa zi natia alumba kuna abalo makambo te na nzela zo bananga na tia zombe yo mimi nza ba pambola yo
Na mona ka ndenge otambola ka bana ka tende bala baka mwasi atonda na makolo bana na seti likolo. Na pia ka yote mwana nga nazo pesa conseil. Moni mibali na lelo tango na biso zaki mwa bien. On bino na lelo bokoma be buka lelo lamba lelo. Mobala kuzona valere te. Mimi foza maele. Mibali bayaka na maloba sukali ebele okoka kakao. Soki na moni yote na kolala te loba ne lala. Soka lobi na zoko kolala te loba duka pongi lala. Loba motema pasi tangele kisi oyo yebia ke ngosoma na pharmacie ko sungai. Yo ze nani na remede na ete? Mwana mwasi soki basi ba meki mingi osili étoile esila ndenge wana. Batela bo mwasi na yo. Zala fière. Ko welela te. Mwana mwasi ayembaka le panier sikila kolo tango no ekokoka presse ya nini bokoma kokanga batulu na bandako so kudika mobile ati na mwa television na mwa ndako na mwa kiti ya plastique omikangi wana ozwaka zeni to ozwi ba bisi libale vanda pona bana so pena libale vanda pona bana nde mibali baboya kabasi na bana te siko biso boto na so peso conseil ngati etikana na ndata tata na minute tata na sala boye tata ngazo tanga na kalina biso mibali tata ngazo sa aw sa na kalina ngazo fa na 16 ans na lingwa la wana. So mimi motema mutu esimba te koloba te no pesa e na nini so vero banazo bilamba lelo 45 jours ve masasi na tuni o question bo wana likamno masasi ngo kotsa sona kata dossier ngo atayo mungu bilo mzula ko lo bafo comprendre bano clé dossier za ya yona masasi so na kotsa yo pe mtu puye kibusoba wana pesa e kaka pesa za pe na biso pesa na lote achona lote achona lo monte balbero malonga za changai ngapa ni defaka kupa pamba ngapa na defaka kupa pamba moto yo kana biso wana vena yo kaze manga wana vena yo avena bo beta na wana pe ba na moko na tina propriété na vie na nga bo ebe bo na moko na tina propriété na vie na ka c'est ko feli ta za vena yo tam sous contre temps et pesa ma so kutani ne panga normal que te vena na besoin plan au pesa wango wana sana tactique mo yo ça tactique faut nous solution vous comprenez yo faut nous solution et ba plan na solution na ndeni ponga na la mutu atira makambo wana eza yo tuna no samba ko yeba kote vazali na mini tu ngana no tamba ngana na tina samba te to zaba o se manga tu boela kisini to zaba ngana boela kisini bilo msula ko tsona fo maso manga so na oyo na koti couvre fo na kaza parler nane la mama longa te moko nga fi balekenda e ukanga pona sa nini poli kambo za yona masasi na ngaite ngale na twa baba na ngapa so solution mona te ngana okango bapela oyo mete wana obeta ngai alunga na loboko boite sasa ba nini ngo nini o sasa ba nini no sono no pesa ba valeur ye pesa ba valeur ono ba vantire salama molo usoli mo satona yo mukolo yo kako action ningwana ba mukolo te bomana ngana okina usona ve masasi na pesa biso mibale na nini na okipekelo babilo no tuna oyela ana fonto pesa yo zo selo na ngai te tokutane na kalina madame boye na boye su boni boye yango na joli ngana ngana jwaka balokatele oyo na tuna ye otie na bana boni mosusu na tuna ngai mama ojoko totie na bana boye bana mibale ngana na bimalamu nzoka na zo bosa lokatele akobota akomata na bana mitano mine na zolo baboye ndenge bato bakoma kotunaka bato ate ozokota na ndako otie na bana boni ate olobi otie na bana mibale siko kotia na kanyo mabota okobota te si okolandisa bana yabengana koyo te wana ezalaki nango kaka mwa lisolo ndambo esika kotolingai na tata na bino wana tozokende na lakin omoni na maelika okoyeba ngo te ezalaka na nini na kandakanda wana maelika esika tozalaka okende komela wana ntango mosusu tozoya na 1 2 3 wana po lwambo azalaka cousin ya kamarade ya tata na bino bamadiata wana biso nyonso tolenya na kafe rio ezalaka na victoire wana bana mboka bakomela na kafe rio mboka o Africa fiesta ozoka biso tokoma jaloux mwana mobali babi article bana basi ye wana suka fale obomisa bato bongo asali bongo mpo nini oyi bato balobi mpe me namoni lobi ya bana mibali bazolata bongo balati garçon molati ngisele wa ngapi na olata suka mama mawe nzoka illusion jaloux bato mage balobaki toolanda te toolata te balati na bango wana de king aigle mobutu obike fali so bala nana te obike na lota na fali
tovandi je te jure wa mama nanga na kobombilo te olota nani non tafali mpenza tovandi en couple loba likambo tovandi mpenza boyenga sikoyo nakomi nana mama na marco 6 mawe nzoka élision wana obela mimi wana zobela mimi bafana reine wananga siko bonanga siko nakokubi na rols ntango bayebisaka bino patience efutaka yo kasi nana wana soki aboyaka fali nde adie nano ya lelo bomoni patience ndenge fali efutaka aderangeanga mama aloba yo die fali akoderange kote nini bilo mosusu na binga na osoana masasi nayebi nini topanga nga mona olibelo sasa bajete ozalaki trop siko ozalaki trop siko ebeleke te moso obeta ngai supérieur na ngai oza jeune na moi na oza makasi na butu na fort nga na okende mosika te mpo soki vie masasa umene bapela wana ya mpo na yo nga na okango bapela yo mpo nga jiske mwana ovi wana kupe te alirani olingo okenda nga na opesa wana ebora vi na nga moko ya supérieur na nga na dojo na opesa barespect nakokenda nga mpe nde olingo mais esprit nini oyo olingo ata yo maître toana balabala maître toana balabala ko esprit nini wana 41 limero na ngai sika bango na nga kwa semanga nini nango boye nini elo nini olingo osala wana elo nini olingo osala wana yabike oyebisa ye etali ngai manke ngai etongo manke ngai mpona oloba opena monoko naomona yo natuni ongolongolongo nani sapa ngolongolongo ngai bolikamuna masasi ngai okota peti nayebike bokoli ozolanda nayebike bokoli okoza na force obeta maa na kulutu ke bana wa bana yo so nakangi bapla oyo ngai eloko eza ya ngai yo wana baproblème na masasi kokotanga na badossier oyebisa vie nakangi oketi oyo koti baple kozonga nga bongo naleka masasi ngai lalanda komona masasi ngai nafamia masasi esprit nini wana mpo baotala na misu to nini kataka esandali ngai kita bongo na otamba be makolongulu pesanga silipa pesanga nini nanga na oloba na yo ekila koleve mama pardon batielo mpe monduki te pour répondre fo boyani koleve nange esali nini siko yo mpenza bakeye nyonso oyamba efi wana osepene mwana mosana mwini bino bolingana naloba ni na parabole te kondo lutumba te nasepene nanongo te abe nalingi na ngai te nalingi mwana mwasi wana te moto boyebani bosabe ndenge moko botangi kelasi di mwana mwasi nalingi na ngai boye omarie na institut na bango wana nde babanda otanga na bauniversité bamamutu wana ya mona ye mwasi te ka wana mwasi botangitangi na bauniversité bamakambo nyonso tu na institut na bango wana ya mona basi mosuta paye nga nasalaki na nga ka assemble me nakolobela omale wana yali mwasi akokobala te wana yali mwasi te po bolingo mosusu ezalaka scolaire mosusu ezalaka akadémie soki akadémia eseke na eva te osukisi yango kaka kuna te boya okomisa yango familiale ya likambo nini nde yo mpe bakokende wana nde yo olanda explication omari aza mwasi na ye aolinga bakende na bacivile bacoutumier mwasi azoyeba ayebi mingi ndenge wana mwasi ayebi ebele ndenge wana mwasi ayebi bafaiblesse no na université ebala mwasi oyo epate mwasi fo aza fan na wana sikoyo oyo okoma ekwafu mobali azala fan na mwasi te mwasi fo aza fan na yo nabombelo eloko oyo nasalaki elobi tika boye nga abenganaki ayaki alobi boye mpe bayeba présente o jeudi dimanche oye atoya komitika be ndenge wana ayaki na kitunga nga aya na kitunga ya kitunga te nga nazwaka nsima na bengani oyebike nga naka mwasi nga so naoke mpo babele soki naoyeba te mpo baton léon nakenda nde nini mpo baton fredi mpo baton george nyonso baton kasi osese déjà ka bayeton batiki nde nakendaka surtout so nake mpo baton gile okoka yepena okomana be mai ya lesi deso oyo aye atoki afongoli ameli akei oyo aye atoki ameli akei kibomwasi yango wana kibomwasi yango wana mawa bapryoka baprinte digital yo cv peba kilikilumu vitale batangi mpenza boye moto aosepela na yo te bopeme na kalamu oleka te baolela mama pourquoi tu as vu en français bazali pai ya lingala mpe pai bamimi oyo pardon sase nalekaka kuna toka kaka meme bo bana bongo na motu makasi niveau baodiembelo meme bongo papi bana bongo mpe français
okoka alonga boye basola mozomo obeta ngomoni yango malonga bafille oyo mabino biloko toboya nde yango makambo toboyaka nde ya baton suka nango ina CV bovandi relation moko sans projet sans avenir apo olobi yo na bwaka yo nde moto ozonuna te mobali anunaka te ata akomi 600 ans mobali akotikala be mobali alonga boye likambo nazoba eza likambo na omali lobi nabenganaki kalini awa makolo ne atiaka te nga na lingi nanga te soki bakobala babala bango mibale nga mosika nango mbanza na nga na makolo inde naki kopesa nzungu na mafani naki kopesa mbongo na libala kuna epa na mwana bana basi wana azomona na mayele ebele falase ebele na monoko boni boye omona ye akendaki na distinction nani umali abimaki na deuxième session mwasi abonga ko bando monelo abi otala moto nazali kosalela batete soki nini yo ye na simulani ya imala alingi na ngai ete na supporté te na supporté te ou bien yo ozoyebisanga vérité mo oyo nga nayebi te yo ozobombelanga vérité papa na supporté te nakei pa maman accueil nini wana epa maman kaka moko mama na yo mama moseka mais modele asali ngai yango te ngai asa mopaya na famille na bino te bien que na bobali ngai te mais boyebi ngai tosi toumeli faut bazala quand même na baréserve ou encore yo nazotuna nani nga tosola no makambo mosusu kuna mpe nazoyoka makambo mosusu mama alobi na ngai yo na ye bosola makambo mosusu me makambo na ngai te donc mpo na ye kutu ngai te mais yo nde oyebisa ngai yo nde oyebisa ngai nayebi te neti makambo ninga siti yebisanga na eloko nya mabe oyo bino bozomona ngo mpo na ngai oyo libala ekomi na banda kofukama nabondela omali mpo bala ngai soki osalanga teste eloko nini esimbaki te mais yebisanga ouvertement ata namekaki oyo boyeboyeboye nango esimbi te bosololi nini na mama soit clair tala nakomi pa mama lobi nanga boye tu as dit ça bosoli na ye boye bosolaka boye sur moi c'est fini oyo banomemanga gauche droite mama lobi oyo bino bosolaka mama na mwana mpo na makambo ya libala na yo eza nga te eza moto mosusu sikoyo nakomi komitie bapoint d'interrogation na motu eza mama moto azokosa nga to yo moto azokosa ngai soki mpe yo papa libere ngai te libere ngai ngai tofai na mama tosolani likambo ya libala ya yo te ya moto mosusu na ndoto na zamba na mokili to na planète nini moto tosolani ya libala nani bakestion nanga mna otuna mais fallait que ça commence nga otuna oyo koyebisa nga wana te nga mna kotuna nga namoni allure tokomokende papa yango na ye lelo oyo nayoki pa maman naye pa na yo po yo nde eza mobali na nga toi tu penses que libère-moi laisse-moi d'abord finir toi tu penses que soki nga nazali makanisa kobala oti nakoti nokutana bapaka nanga nanga lenga toyeba bapaka nanga toka tosukaka na babalabala te mais tu les connais moi je ne peux pas être un gars envers toi nayebi esika touti tosouffrir papa eza mama oyo aboti yo naleki na yo oyo alandi yo ozoyoka ngai donc makambo ntango bosolaka entre bino na famille ngai nazalaka te omari yebisa ngai na prouve lisu nini na prouve lisu kote nini tosi toumeli nayebi te oyebi ngai na bacoin nyonso to na makambo nyonso to eloko nini ezomarche te nabimaki ridicule nakende esengo lokola mwa mwasi okende otala belle famille na ye. Franchement, ça c'est du nouveau pour moi. Du nouveau? Je te dis. Tu m'apprends. Ça m'étonne. Tu m'apprends. Ça m'étonne, ça me dépasse. Je me demande, ça vient d'où? Ça commence comment? Je ne sais pas. On doit placer dans la carte à l'isolango, car pouf, la côte n'a l'isolango to bête à la maman, qui yotti. Bon, mais bêté, non, on va faire la maman. Regarde-moi dans les yeux. Je te regarde. Regarde-moi dans les yeux, je te dis. Yebisangai. Vous êtes prêts à libérer nga? Ou encore tu continuer? Wingi. Na libéré yo wapi? Na bolingo. Ah, tu ne veux plus de moi? Yondo linginga ite po on a ke oyoka pa na bino ezali maloba bosolo la ka pa na biso ezanga. Benga yo zo solo nga. Et yebsanga ni na ibisongo. Finalement, je ne sais plus où mettre ma tête. Hein? Oh. Je ne sais plus. Nazo ma vérité, nazo kosanga, nazo ibati. Franchement, si tu ne crois plus à moi, c'est grave. Hein? Je te dis, hein? Ça c'est grave. Wingi, tu n'as plus confiance en moi.
donc maloba na ngai eza so ya solo te nakomi moto alokuta lelo hein parce que mama lobi to petite sœur nanga lobi ekomi verser bébé soki koyoka eleki koyoka epai ya nani ebebisaka confiance noyoka mpe famille nayoki na bato balabala te nayoki na famille na yo yokanga matoi no eza nde mpo na ngai kopesanga mokongo te ngam na oloba na yo mama wenge je t'aime et tu le sais que motemo ezaka mpo na yo je te dis il n'y a pas la place pour une autre femme ayebisangaki akotela na porte nini nani afungolela ye kola na mambo ya mama te yokanga nakokende kuna nakosolola na bango calme-toi hein allez je t'aime yo babio ya yango te comment il est arme chérie qui fait na lamba lelo mosanto azalaki na ndako te programme ezalaki lelo ngai nalamba nasaka mpona éviter baproblème na maman soko awa nolamba yango toujours il faut équilibrer mpona maman aza na mosanto bosalima programme oyo ezala équitable parce que mosanto akotala kuna toi tu viens ici et puis voilà tu t'occupes de moi neti wisiko na ye j'ai faim mosanto vite fait oyebi programme ya mosanto aza programme moko brusque kaka maman mpe sikoyo lokola akotelaki ata na réagir omonaka okotela ngakuna kwa mambo ozela te quand j'ai faim je mange directement parce que combien ozela boyo ça vite fait là tu me cherches quelque chose d'intervention là non ça est tout de suite tu avais me parler à propos de quoi mais ozopesanga suite te papa mpona mosala nga mpe natangi nazovanda ka boye na mosala na bino baplace eza te vraimen nasala kuna wingi ozanga ani non dis-moi peut-être ozanga quelque chose ezopousse olu kosala nasi nayebisa yo mpona entre les deux soit libala soit mosala oponi moko choix difficile eza te oponi moko soki olingi libala ok je t'accorde libala so olingi mosala napesi yo mosala mais libala eza te c'est tout na moya lelo mpena na 21e siècle yo opekisanga mosala mais parce que je suis en mesure de te prendre en charge pourquoi pas napekisa mosala eza na famille monene te elobi nini bana batata mwasi bana banoko elobi nini elobi ke soki ozozwanga en charge famille nyonso to yo banda ozwanga en charge ozorassure nga soki olingi soso linga mpe na maki donc soki nakozwa en charge c'est-à-dire nakozwa mpe na famille nao directement en charge oyo le problème oyo le problème nayebi soki naolemaka na famille nao omar ozorassure nga mpenza ke yo osalelango oyebi ke kosala ezala même mpona épanouissement ya moto mais déjà nazosala ata azozwa mbongo te mais le fait ke azokende kaka azokutana bato na mosala ambiance wana ezalaka mpona épanouissement ya bato chérie. S'il te plaît. Tu es une femme congolaise, place nos aménages, tu vas rester ici à la maison et c'est tout. Le reste, c'est à moi de m'en charger de ça, s'occuper de toi, de ta famille lointaine. C'est nous, chez nous les Bantous, c'est comme ça. N'ayez soigné aux âmes. Ma charge, oui, que tant que tu as l'école, ma camarade, Oponi Moussala. Totika puja libala. Te oponi musala totika mambali wala. Nasa mposa nyoso libala. Non, zo moko. Oko linga date. Nous t'avons jamais même fois chaud, à froid. Non, faut pour la moko. Mais pour Nanga, tu ne vas pas travailler. On est d'accord? Ok. Yaboïté, non. Pour répondre à la contre-quête, tu es d'accord? Je suis d'accord. Je suis d'accord. Aïe, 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 aïe. Là, il y a un restaurant, c'est mieux. Wapi? Le restaurant, c'est mieux. Restaurant. T'es héros, on a causé la sauce. Eh, papa. On a causé la thé, je t'ai dit. Bon, biloko est là, là, qui? On a pas chauffeur, non? On a chauffeur. Fais ça encore à 10 minutes, hein? Donc, il est là, comme on tambour, là. sikoyo ekoma otambola ndenge wana soki oyebaki kotambola ndenge wana mpo na nini ondimaki nga na mbongo na nga ya pasi
nandima ntango ozwi diplôme d'état okóma ti na université osisa ti licence soki oyebaki okobala suka na yo D6 ne baninga balobaka ozwi diplôme d'état osuki wana Karine mama babizi mondele tata ozwi na bango diplôme bamati université Edith Kilanda moko ndenge aza wana amati université nzambe asali kutu grâce bakute na mbali ne mondele estce ntango Edith Kilanda moko amataki université akute na mondele asisi université asilisi classe na ye mobali na mondele aboyaki ye alobiki mosala to libala apekisaki ye ata yo moko mpona nini yo lingaa toujours kocompare bato bakeseni omari eza omari mama moto alingi nasala te na osala ndenge nini ifo natusa oyo mobali alobi nafanda mokolo kopermettre nga na kosala seke omari a motema mabe soki ayebaki ka kobala oyo bozalaki kimakangu bana na classe ifale pa yebi soki Karine wenge ndenge eza wana kokobanta no licence te soki anokaa na gradue ondimi nga mbongo na nga première G1 G2 G3 aussi si G3 okoti na G4 G5 na G6 licence ale mbongo wana eke perte soki oyo oyebisanga Karine teyebisanga baloba non G4 te G5 te G6 te balobaka première licence deuxième licence on continue ça les maîtrise maman nakosala mukolo omari de toute façon alobi na ngai pour souci na ndenge za wana ngape na solengi par rapport à ngamo ko na sala alobi boye akozwa yo en charge akozwa mosantu en charge akozwa nga en charge ozoko mitungisa pona ni ayebi kozali pauvre veuve yo mutozo boko la bana na pasi ayebi que il faut foutre ndako abatu ayebi que na fin du mois il faut provision comme mitungisa te maman zela de soko salité au lobby. Mais pour le moment, on s'arrête là. On s'arrête là. On s'arrête là. On s'arrête là. Pourquoi? Argument maman a coupé ça. Et que vous allez fonder comment? Au moment où on a présenté Karine, on a yebi Karine. Ce qui n'a yebi sur qui maman n'a ligne à bala mon amour sur au bout pourquoi? Papa n'a tout soufflé dans mon amour sur yo. Tu souffrir na Karine comme pas possible. Pour n'attendre que tu humanité, université te souffrir comme pas possible. Ceux là qui étaient mêlés, ils ont été sur l'université. Et puis les lois, si moi c'est la vente bonga n'a pas salati. Parce que pourquoi maman a bouillé pourquoi? Pour quelle raison? De quel sacrifice? Dans si ma classe naie, n'a no baliété, ou si ko salaté anémie. T'as la degré. Moi c'est au quoi na au niveau. C'est une bonne femme. Écoute mon frère. On dit bah parents na biso et surtout africains, bazala ma mentalité à bango. Et surtout que ça jeune aussi si ma classe, aux une salle ou comme ça là, hier azo monaka soko bali. On néglige bango azomona soko bali mbongo wana eke na famille moi si mbongo wana moi si mutawanda kolia mais moi j'ai une idée Luka otia moi amitié moko entre Karine na maman na yo pesa Karine mbongo aki a passé journée kuna alambeli maman balé baseki moko pesi mon asombeli super akenango moko pesi mon asombeli ma montre mo ya bien a osali ba cadeau et bi matege mbongo nezo te pa na yo et pas na yo ye moko azwa kaka peut-être affection wana so ekobota maman okoma olinge mingi c'est comme ça mais quand une stratégie wana mon attend so ekosimba oui que na pesi pauvre tata na raison. Tata na baki bakata ozo lelo tanga pona yo. Et si ko sukeli, suka wana oza mwasi bakobana yo. Azo loba nanga na tali pauvre tata. Na tali tango zui diplôme d'état. Na kanisi maloba pauvre tata lobaki. Nga bitango ba tata na tango sikolo. Na ningi na mona mwana nga ministre.
nde namonaka mwana mwasi balakisa na TV nani babengaka na Colette Colette nani Colette Chomba oyeba no Chomba so natali na TV ngabi yo mwana nga pe akoza député mwana nga pa oza ministre popesaka bato somme opostile pe na présidence yo kasi basi bakoza ba président de la république te loba te siko mbongo na nga ta yo moko Karine nazomona bana baninga bazolekana na ba TV hein mais maman rien bazo pertaka serment tant ozo perte serment je suis ozo monene sa maman mwana muninga a perte serment maman ko perte serment batie misapi boye soki ndenge ni botiaka je jure muninga zo perte serment siko yo ko perte serment o perte on est na ndako libala maman ko prêter serment nan ko prêter serment maman rien n'est encore perdu c'est perdu c'est perdu hein nayebi ke yo bandaka lolinga no marité c'est que ndenge oza wana olingi mpenga na bala te nayebi yo naza na poso bala mais ata yo moko nalingo prêter serment ntango ozo perte serment wana ezosalanga bien bana baninga oyo batangi baoleka na TV yo koleka na TV mokoni bamona mpe mwana ebakata ke oui tata kufatikela ngai mama tangisi nga nazo prêter maman yo liko prêter serment te pourquoi maman na prêter serment mo loko mtali boma olingi sikoni baso selon bongo no ne so manga so selon ba mbongo ndenge tangisa ngai hein c'est méchant ça olinga ngai te omoni bolinga no surtout kena ba mwana o mosantu ekene pa mosantu pa na ngai mosantu za na mwa muke siko nga susi na nga siko oko prêter serment jour nini baninga bazo perte serment bazo lakisa bango na TV yo ifalo ozela nano perte serment après obali mais o décevoir eloko oyo otangeli oignore yango zonga kasi mama soki na palais de la justice nakende prêter serment ou bien songa na palais de pipe nakende prêter serment comme ça motema no sepa souci na eza kaka mwana wa prêter serment c'est tout non maman yo kabe souci na ngai na za posa pe mobali na ngai na bala na bali pe mbulu ebele ati c'est misérable. Na koyebi sa mari tozo mselo ba mbongo na otangisa ngai un point. Alors laisse-moi tranquille. Ah bon? Moi. Laisse-moi tranquille. Moi. Je suis déboussolé. Hey, je suis déboussolé. Hey, tu es couillon à bouture. Mon frère, moi ça va m'étonner. Ce qui m'a kanisa boyozana mutu ya maman ya ngai. Ya kolobaki azomona so ilelonga na bali bozunanga nyonso ekende pa na famille moi mais ye babotanga ikoma so papa balaka été ezobima mama na yo moko te eza mentalité nga na yokango déjà na yoka mama moko mwana mbala zoninga bala yesa mwana nga na lembo na ote yo kaka presso bala voilà mentalité ya ba mama na biso ya ba parents na biso tu vois il y a bien peu bazali au mwana 6 classe alingo bala mama sepeli mwana nga bala mais belé et belé Omar ça le longa lobby quelque chose non ça idée en négligé je prends ça en considération même Yemo Karine sur une ABC du Kantango à Osepela voilà à Osepela parce que mon abattoir a un problème té alingi maman alinga famille na ngai nyonso aoya telelo c'est un homme ba course au sala. Ben, je crois que tu vas 16 heures à cause d'un an. Voilà. Voilà, sur la côté cuisine. Alors, double cuisine, si c'est cuisine, mais c'est sous cuisine. Double cuisine. Ah, ok, d'accord. Je comprends. Ben, c'est ça. C'est ça. Voilà, on n'a pas le choix. On n'a pas le choix, frère. On n'a pas le choix. Et nous, on a tellement de stress. Ah, mais oui. Dans ce Nicolas, il faut moral vraiment. On n'a pas tout, maman. L'émission, ils ont vendu beaucoup de maman, mais. Mais baraté qui un jour dans comme on va point pour maman va tirer maman je te dis mais ma raison valait peu pesante car il était bon nyoso qui n'est pas à moi si yenda otonga building yenda otonga malgré les épreuves dans ma vie ngai nayebi na kolonga malgré les situations difficiles ngai nayebi na kolonga
Papa Lazare. Non, Azati. Azati ndeni le dimanche dans la ndako. Bon, quand on fait dans la ndako. Et juste le lo que musa les alati le dimanche, a chef nanga. Ah, OK. Na uta nanga prière ndé na bina leka na kutana. Bon, après bat bazana bangote. Gaza petite sœur nae. Na yaka nanga ka koya, soka benki la yaka bongisa ndako. Na lekaka na sali. Comme le dimanche na kamini ba dimanche na bongisi ndako na sisi na zongi nanga. Yazalaka aye moko bon. Neti ba dimanche ma ming c'est deux ba camora. Soit on a réunion famille ndako ba ki ya beta moto a abimate azananda. Donc eza ba camora au mona ke dimanche ya la vanda ndako. Donc eza ke soki azandi ndako ta bimia ke na e mais soit eza réunion ya famille akoza ndako. Mais comme réunion eza te, moi ke okuti na zanga moko. Na eka pona bon filinda ko aprenga pena zonga. Akeni musika te. Bon, alobi pété, alobi kaki ceux qui camarade mon RDC artiste, na photo, les atindeli ba kolinda ke azwango simanda ya zonga. Mais ça c'est le cas yango wana. Est-ce que tu veux sur la taille ministre? Nanga? Oui. Pas de problème. Non, ça m'a appelé l'autre. Voilà. Il faut tout le monde dans la véranda. D'accord. Celle qui vient de la foutie aux petites sœurs naïves, de me consoler à mon chef Alain, il y a chef Nanga. Tout ça, l'année, place mon corps. Mais c'est pas l'année mingi, elle se comporte bien, elle a beau. Vraiment, c'est pas l'année ma casse. Non, elle peut la moula bassité, c'est comme ça là. Eh oui, c'est comme ça là. Au moins, elle m'a pas fité, m'a pas nité. Bon. Elle se comporte vraiment bien. On a bien embêté les tours, Nathalie. Bon, et ça, il peut bien zambalinga na kutana et monter na kutana yo. Bon, déposer petite soeur naïe. Puis, na balle en athée, na rappel na fiancé. Mais l'homme ça na bisonde balinga te mambo linga. Mais, yo bika le roi. You comprends kate, elle aura kin kaka, elle aura kin au pour aider nos yana yo pe. Na ba na ngapiti na ngapi na fiancé te na pe intellectuel na sala rapé comprends ndé nenge to meka to sola na opinde set to kutena yo ko pitena copte cop c'est trop dire cop c'est trop dire ndé ka izala kaka petite sœur pas ko brancher na épée ya na mo masolo mo boyo ndé na biso ana ebo na comprendre nyonso donc na comprendre parce que vous allez. Mais au moins il y a là quand présent un problème tu peux te quand tu mets sur cop na côté le dossier pas y a là au commence au mois sinae mais il y a là za bandingi na imo bwa vivre aka au monde nda ko za mnene bo il y a là za na fiancé mo kala donc kala penza et pour les capitales les soumet ba 5 ans ba zona ba problème très sérieux donc fiancé na baba la kaina nti aka kumba kabilo kon sonda pa kenda na ngo donc il y a là une décision il y a ma casse pas moi soit dinga mingi mais il y a une décision à kofanda na enanu alu comme moi soit na comportement moko ntema munene na ya ko battre la famille ntema munene na ya ko zanaye puisque il y a là soit que musala donc retour na ka butu siko na fiancé on doza benda simba donc asa ba Jacques na mo boalingaka donc na il peut commoter na tout ne peut commoter Mia ngada Silva de Silva ko se déranger ne te pas na ngai simba na nga supporta na bilo abon nga ngala mbala bimi na ezo ne pourquoi 20h lobby atende ko 23h équipe non te et allez mbala nga atende 23h na lobby ni ozo na kitoko donc on a préféré le cas vous musala moko otika yimo ndeka bando monoka soza posa na yo moi mobala prénaté à quoi aborder ka yimoko mais c'est vraiment mobile sur la déception ils a pas pas à moi si nous sous suis na lobby que na mekate na kosi na meka pinzanga mona meka na meka mais na moni kata mususu taka na musala esimba te na dit na yo kutane mo nzambe pasali ka grâce na kutane na petit donc c'est meka de ko linga linga
Ah, komeka kolinga c'est trop dit moi ba bika ndezala kaka te. Mais pour ezala nango, moi on se pele na mobali pe lingi ezala nango pécheté. Pour nous on retard te tant pour bala ndo se pele na yo mais ndo kasozo occupé. Voilà. Et on dit ce que les gars ils c'est que na zala ngo occupé te. Na mutu bilo anda kuno kino wa. Nga sala nanga. To sanse sombo to somba na biso. Na linga chef pele makasi. Ah bon? Mobali lingi osel mabete. Mais oui. Ok, bon, quand on a un message, bon, on a posé hier pour nous aborder mais là, il y a l'air sur les comptes à bâcher dans ma famille, on a pu aborder si gens yo et baka couper ça on a téléphone, dès que quand on est ça là, il y a un bingo. D'accord. Si on a bingo té, c'est que après cette réponse moi bien té. On a passé la réponse à bien té, yo ben la quand on est baga niveau ezokende, ba ça arabe, vous avez tapé quand tu as numéro donc tout ça bien on va coller comme ça là WhatsApp tout maman WhatsApp pas de problème. Encore une fois félicitations. Merci. Ah mais ça s'est bien passé hein. Vraiment. Fête kitoko. Chérie, oui mais na bato. Et puis on m'a razana ba surprise. Yani asala ni. Ah, abombenga organisation kitoko ya fête. Fête organisation kitoko. Il y a une différence. Oyo kuti oyo kanayité, c'est pas ça. N'a pas dévoilé peine sauté, c'est pour les Anglais à sauter hein. Si au système il on créer qui va système moi. Ah mais oui. Mais ça normal pourtant tout n'a pas. Bon, c'est na ba style, na. Mais chérie, comment que ça idée nanga? Na ba figure. Idée nanga. Eh, non. Et c'est on l'a dit tout ça l'union c'est ça parce que tant te convainc quand même. C'est ça. Voilà. Surtout que na bato mosusu ebi que chérie la ndima kite bilo misu na moni ba kokai koya. Bato mosusu to mona kala. Non, les aïki to ko non, en tout cas, faites Nabino. Oh, Olobake, faites les amis qui te rotaient, à ma paix. Même directeur, tu vas les pemeni. Ah, comme ça. En tout cas. C'est ça. Batako ima. Batako ima. Munira se lo mona malamu. Yo baniko ima. Oh, ce n'est pas bien. C'est ça les Congolais, hein. Mais vraiment. Mais Wenge, félicitations, hein. Bundi, hein. Merci beaucoup. Bundi Bitumba. Faut te commis ça Nzambe, pour grâce à Nzambe. En tout cas, Nadima qui t'est tu comprends, hein? Est-ce que vous avez un peu alors, Guinaye. Est-ce que vous avez un peu pour l'équipe de la nuit de nuit? Eh, il y avait ça pour ton manon, Manakala. Ça y est, moi je ne suis pas le genre de garçon à son voiture et ta montée. Dans son moteur, c'est ma révision. On va changer qu'il a. C'est la révision. Voilà. Si ma micro est sous pression, non. Il faut l'attendre de manquant. Dis-moi 5 minutes, 10 minutes, Michael Motanga. Il va penser à ça, mon ninga. Oh, il y a 80 jours. Allez. Les autres sont pas il y a ça aussi, sous pression. Mais maman Wenge, et logo papa Mara, le bizarre très capital. Les lots m'a balé, les okoufa, c'est à cause de ça. Ah, c'est ça. Basi, Tommy Bali, ma ose a déception, la nuit des noces. Et le roi s'attendait à une ngoté, à côté d'un nango. Soit à côté d'un libala boye, à côté d'un makamususu, on a mutuna ye. Au moins, libala salami lelo, 2 mois après. Libala Panzani. Oui, mais quand mariage, j'étais comme un pasteur, ton andaku, on s'est testé, même si on a la maladie, il y a un sida. Mais oui, là, on met un bon sana que l'on comme tout y est allé, au bout de la lame sous basa anémique. Voilà. N'est-ce que tu n'as pas mobile n'anga. Oui. Au bout de mon anémique, c'est quoi, tu robot malibala, wana. Voilà. On t'ose une pas si. Tu robot monte, tu continues. Voilà, il faut, bah couple, bah ken, bah sali. Examen prénuptiaux. Pour bah état sociologique, il y a moko na moko. Tous en terme comme nous sommes chérie, ça me dit la vérité. Tout ça là. Oui. Pour banda banda humanité. Mais tout ça. Le nous a boyé. On a confiance en mon bal. Te bimaka libanda gana.
Oh, tout ça là quand on a bien dit les. Nuit de noces enterrée. On parle de surprise, les autres continuent quand on a que quoi, on a fait une surprise. Solo. Et on a bon ça c'est même ça. Non, on a carte, on comment on a mis ça. Encore une autre surprise. Wenge. Libaya talo. Donc Karine Wenge. Ya bi non Karine to kundango Wenge nde mata. Wenge libaya talo. Malgré les épreuves dans ma vie, Gaïna Yebina Kolonga. Malgré les situations difficiles, Gaïna Yebina Kolonga. Oh matane kulusu, Natina Olongelanga. Oh kitina lise kwa Yesu, Gayoyo na banga nini. Yaya nanga Yesu. Malgré les épreuves dans ma vie, Gaïna Yebina Kolonga. Malgré les situations difficiles, Gaïna Yebina Kolonga. Oh matane kulusu, Natina Olongelanga. Oh kitina lise kwa Yesu, Gayoyo na banga nini. Yaya nanga Yaya nanga Yesu. Na ekuke ya motema nangai, Yaya nandimi yo ovanda. Kengisela ngai pole na yo, Gaïna lingi na mona nkembo. Na ekuke ya motema nanga, Yaya nandimi yo ovanda. Ngengisela ngai pole na yo, Gaïna lingi na mona nkembo na yo. Yaya fongolela nga lola Yaya. Gaïna lingi na mona nkembo na yo. Yaya fongolela nga lola Yaya. Yaya maningisa ya lola efungwama. Gaïna lingi na mona nkembo na yo.